bato ya mokili ba chercheur baza komituna ba biloko neti ba pyramide oyo ba biloko neti na ba nyama ba forme ba nyama ba mabanga oyo bavandisi na mabanga batamboli mokili mobimba bake kokutana na ba biloko bilenge bilenge bebe biloko ebele ebele bato batonga ti lelo baza komituna nani atonga ba biloko oyo baza komituna surtout parce que po bazomona ta pau moko te oyo elakisi ke bato basalelaki yango na pau bazomona ta biloko moko te ezolakisa ke bato nde basali biloko yango bato mosusu bacherche mosusu baza komilobelaki bato bautaka mapata baye na mokili nde bayaki kotonga babiloko oyo bato batyetye mabanga ozomona bino moko ndenge batye mabanga mabanga yango bazwi kaka mabanga batye mosusu soki botali bien bakati mpenza libanga omoni neti bakataka etabe ou bien lipa na mbeli ou bien okati kwanga na mbeli esali mpenza plat place ya bien plat bango mpenza bakata mabanga bato baza komituna mbeli nini oyo bango basalelaki mpona mokolo ya lelo mpo bakata libanga boye fo kaka balaser fo balaser fo bambeli moko ya mashine kaka misiko bango batali bamoni ata mashine moko te bamoni mbeli moko te baza komituna bato babandai kovanda liboso wana babandai kosalelani mpona bamboka mosusu bake komona neti biso na baafrika bamona bakongo bamona mabango bato babandai kosala na ndenge ya mbeli me na babiloko bamoni eloko te epui biloko eza patu na moki na bakontina nyonso yango bamituni nani atonga ba mabanga oyo batonga yango mpona nini wana eza bato ya mokili bato basalaka basiance baza komituna eglize elobi nini bino bato bosambelaka bokorepondre nini na question bato ya mokili baza komituna bokoki kaka kovanda boye te nzambe nde mokakela mokili oyo epui soki totali Jérémie 33 na kati ya Bible Jérémie 33:3 alobi ke invoque moi je te répondrai je te montrerai des choses cachées que tu ne connais pas alobi belelanga nako répondre yo nako lakisa yo biloko ebatama oyo oyebi te si ba biloko ebatama yango bato bazoluka bayebi ezalaki nini na biblie ya kutu bazobeta masolo ya adan ya kalakala wana na noe kutu avant delige ya kalakala bongo basolo nde tokokotuna nzambe te toyeba bato bazokende kotimolaka vi mobimba mpo balingi bayeba bongo bato ya nzambe bakopesa bango reponse te nzambe alobika bo invoke akopesa bino reponse bana nzambe bokoki kopesa reponse te bamosusu ata nzambe nini oyo oke oyo nzambe akoki kopesa reponse te alakisa bato mpona nini nani atonga babiloko oyo mpona nini bato yango bazalaka te mpona nini document moko te etikala mpona kolakisa mpona bato yango bazalaki banani histoire toyebi histoire ya abraham toyebi na adam banda oyo nzambe akelaki bokoki koloba te ke eza important te ezali important preuve ezaka eti lelo tozokende kosalaka ba birth certificate tozosala ba passeport tozosala malgré yesu akoya tozokende kana ba makambo yango tozokobaka tozolandelaka systeme yango sikoyo nani akososolisa biso na makambo oyo soki mpe na bandoki estceke bandoki bakoki korepondre bakestion bato baza komipose komituna bato bazosala badeba oyo alobi boye oyo azongisi le contraire oyo alobi le contraire oyo azongisi boye bino bolobi nini
bopesa biso explication soki botali banini yango nyonso bozomona ndenge bato yango bakatakata bati simante kaka libanga na libanga epi mabanga yango minene botala bato bapentelemi pembeni ya mabanga yango tala tai ya moto atelemi pembeni ya mabanga baza komituna bamemaka mabanga yango ndenge nini bamemaka mabanga oyo ndenge nini bazalaki na mituka te ndenge biso tomemaka na mituka bozotala na se libanga moko ya batai wana kaka mutuka nde ezomema ango moto akoki komema te bata bato 25 bakoki koya komema te mpo oyo asimbi oyo asimbi ana place ya kosimbela eza te bango sikoyo babandaki kosala ndenge nini bamoni kaka na banini ya baegypte wana bakenda kosala barecherche bokomona yango na bafoto wana na oyo ezolanda wana bakenda kosala barecherche bamoni ke tala babiloko bato ya baegypte babandaki kosalela tala biloko bango babandaki kosimba mpo basala nini wana bakoni balikonga banini mpo basala misala na egypte epi bazalaki baposo mwindu eske bango nde batonga neti bapiramide wana ya egypte na baamerike du sud mabanga na mabanga azomona na bachine kuna bapiramide na bapiramide na poto pe na baturki kuna mabanga na mabanga sikoyo mabanga yango ndenge nini baplace mosika mosika bakontina bango bazozwa ide ya kotonga kato bazalaki banani eske biblie eza ata na reponse ya bato eske bakoko na biso bato bavandi bababa bato ya mayele ya afriki ya congo bakoki kopesa eyano na likambo oyo nani moto asala mabanga oyo soki otamboli mokili ozomonaka mabanga oyo bato batya epi balobi mabanga yango bazwi carbone 14 baluka age na yango eleki ba 2000 ans ezalaki kuta avant yesu aya malgre bamopepe oyo ebeta bankake oyo ekweya esala etikala kopanzana te etikala kobukana te eza kaka don batyeka libanga likolo ya libanga ti lelo etelemaka kaka bato yango banani oyo basala eloko ezolekela bato ya mayele nyonso nani akoki kopesa eyano na li eske vraiment bato basali yango bautaka mpenza mapata na biblia tomoni bazolobake bana ya nzambe balongwaka baye na mokili bazwi bana ya basi ya bato babota na bango na ntan wana nde bageant bato ya milai milai bazalaka na mokili bato wana nde bazalaki bato ya oyo bayebanaka na antikite siko mpona koyeba bato yango fo kokende kaka kotanga histoire ya bato ya antikite mais soki otangi histoire ya bato ya antikite lelo ezobima fo mpo bamaje oyo bango babandaki kosala ya koleka eske bango nde babandaki komema mabango babandaki komema yango na magi to ndenge nini basali mpenza tala mabanga tala nde bazotia libanga na libanga esimbani mpenza epi badesin tala bazosala badesin ya bato bazosala bastatu ya bato tala nde basali statu na libanga soki otali zolo wana basali yango batie linini poso lisu wana ezalaki libanga no mama soki bakati yango soki bazwi mpe libende soki nini bakatikati na nsima bakosala lise or lelo mpona kosala keposo na ya statu ezala lise ifo bamashine bango bazwaki mashine nini epi libanga ya molai etelemi eleki motu ta ata na 20 metre likolo bazwaki nini mpo basala bato baza komituna bino bolobi nini na likambo oyo boya mpe kobimisa ya bino mayele botikala nsima te bokotaka mpe histoire ya mokili oyo bopesa eyano o bakoko na biso basala bakoko balakisa bayebi nini na likambo oyo tala statu tala motu pembeni ya statu neti bastatu oyo tala motu mabanga oyo tala motu ndenge aza tai moke bato kombie bamema yango soki bango nde bageant wana nde babanda boye nde bageant tai ya bageant ezalaki nde boye tokoyeba ndenge nini bopesa biso eyano soki mpe bato ya kristo ya losambo boyebisa biso soki mpe bato ya islam boyebisa biso soki mpe bato ya bakoko boyebisa biso
tolingi toyeba bato baza komituna. Bato bayaki ndenge tolobika bageant bayaka na mokili. Soki pe totali après déluge ya Noé tango bayi kosala tour ya Babel wana. Balobi na Genèse wana kaka. Balobi tosala mabele. Tosala ba brique na place ya libanga. Tosala nini na place tosangisa mabele, tosala potopoto mabele na place ya ciment. Seke bayebaki ciment, bayebaki mabele, bayebi libanga. Bazangaki mabanga to ndenge nini. Est-ce que yango nde ezo ko expliquer mabanga oyo ke bakoko na bango ya avant déluge babandaye kosalela mabanga? Siko bango baye ko changer bakoteli ba brique. Est-ce que tokoki koloba? Est-ce que Biblia epesi biso réponse? Nasengi bato ya Biblia. Bo invoke na Nzambe apesa biso réponse ya makambo. Ba débat ezo sale. Église eza kaka na Jésus oyo tozokende lona. Bo yeba pe makambo ya mokili. Nzambe pe mutakela mokili yango. Tango arepondaki apesaki eyano na Job. Alakisi Job tala mabele na kela. Est-ce que yon mouto sala boue mapata? Alingi totala mabele o yake, la totala biloko o yake, la nzete kitoko, mapata kitoko, moi kitoko, sanza kitoko, baitwala kitoko.